Bakonte bakwiti no olie dia 17. Bakomona commentaire. Ah ouais? Yo compte? Eh, no compte. Boyo olandaka nde naloba. Bakonte. 18. Ah, tokosi. Si, au dixième na nga. Te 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 te. Tokoma. Eleki na makwiti. Eh. Abia ebele. Nzambe. Yango kitoko. Ça sikoyo lokola yo dondi te yo mpe garçon moko alaka otalanga yo sikoyo dondi bana mai oyoki kaka ça sikoyo lokola yo dondi te kaka lokola toza pari kotanga sikoyo na mobali oyoki kanda oka eh ta jeune Eh, Nzambe, toza te. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey, la mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kaka. Ndeko mama, tala ndenge okoma na ba problème ebele, okokaka lisusu kosepelisa pe papa te. Koyoka soni te, benga mère Veba solution po azali na ba reponse nionso ya mituna na yo. Mère Veba solution azali na Suisse po na kopesa bino Solution na ba problème nionso. Yo ototisami na ba problème na foyer na yo, ozali na hemorroïde, ejaculation precoce, mère nde ba solution. Tosepela ndamu ndamu. Oh! Ozolata deja bilamba ya sito 6. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko. Te ozwi ngai lipa ya pistolet. Eh. Eloko nini ezanga notice. Ba contre indication eza te. Oh. Soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi. Nazo zelo na kati. Landa ngai. Olukaki yango osisa. Tanga ta posologie ti. Liwa ya podium. Jamais. Alekisi nono bakangamaka taka ye nasukolaka bilamba ye akangama kaka na yo moko vraiment eh? Ah, solution deja ezwama ti solution yango oyo. Maxi Bio Cafe nde nini lisusu? Maxi Bio Cafe ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungola nga memoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Okay. Solution na soir. Tomate na podium. Osisango bongo koka te tono talo kutu na maxi bio cafe nazongaka mwana maxi bio cafe ebongisi libala na ngai rien à dire podium na podium pakalo azongi mwana. Maxi Bio Café à base de plantes ezosilisa maladi ebele na nzoto tension hémorroïde faiblesse sexuelle. Non, na maboko. Bakontele yo makwiti nzambe. Yeah? Balia kaka. Angele ko aubergine. Bon appétit. Merci. Okinga ya? Olia pe ngai kuna. Ya boye te. Ngai boye. Ah, donzi. Makambo esala yango eumeli na avion. Ti batandaka, ti bosombaka, ti boliaka, ekomi so chocolat. Comment tu que tu es que ya vert? Meka pilipili. Mamba mabe ozosala pilipili ya moke mbuma mwa moke boye olia yango. Bayaya pilipili ya mabe ozosala. Olela yango te bamisa balia pilipili mingi. Ah ouais? Tofongola avant. Moi, tu batiaka. Yo bimise motaka kaka. Nati mosoki ndasa test epai. Ozoyemba. Encore bino bato ya passeport rouge boye aluka bino mingi na orchestre wana. Wana te États-Unis papa. Ok te. Ok États-Unis te. Bon mami. Oh. Paris misala ndenge. Bo États-Unis mpona Paris. Eh? Paris comme ça ndenge. Paris je t'aime. Paris wow. Nzambe Paris bokanga ya kisi entre. Na Paris nini? C'est que yo kanga kisi. Pour faire la marque ça manger. Tola na yo. Nakoma pa oyo ndosala nkomonisanga bafilme épisodes novelas. Eh, otumudoni potalanga palimosa PDG moto asisi moi mpe nazali te PDG mpona te tokoveille toveille mpona ebinda alia te bino bolala jamais tozanga tozokaya makolala. Non, non, il y a un petit peu. Mama obeteli ya kala mingi te oya na expression nayaki na cité mes potes eh mbila oya na cité yango tozonga ti kuna kotuna bapote wana okoma air ni olongwa na air ni na bapreuve ezala oyebi. Bon, maman. Na bayo. Merci, maman, na cité. Merci, maman, na cité. Ema epaku so bandi bafilme bandi bimaki maki na ngai tovanda mona ola tovanda bayebi na tola ati na cité avec mes potes nani na boye tozongi cité na bapote. So eza esolo te mike mbino ya Mila. Obeta histoire oyo. Mabiso mambo ya mikolo mokolo ya mbila oya baavoka baobima ya bama Miriam nyonso kosamba makambo osalanga ye bebe no nanga na ye mpe obakali bebe so nanga na bebe kama bebe osala wafu bebe te. Bakonte bakuti no olie dia 17. Bakomona commentaire. Ah ouais? Yo compte? Eh, non compte. Boyo olandaka nde naloba. Bakonte. 18. Nga 9 le 18. Ah, tokosi. Si au dixième na nga. Si na zelo. Te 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 te. Si na zelo. Tosala compte. Tokoma. Baba, wewe kina makuti. Eh, abia ebele. Nzambe. Yango kitoko. Moi, je la vie, ouais. Ça, c'est pour le quoi, il est bon, dit, hein. Le petit garçon, moi, on a pas otala nga. Moi, ce que je dis, bana ngai, oyoki kanda. Ça, c'est pour le quoi, il est bon, dit, soki akoki kozala Paris kotanga siko na mobali na nga oyoki kanda e oka e ta jeune ya oloba bongo te okoloba bongo te e Nzambe toza te okoka te oyebi ntibu makambo eza ndanza nzela nakosa 18 makuti ngai nano 9 heure na 18 ata bazalaka double. Bon appétit. Merci. Badouble bongo ntibu blessé. Mbisi nanga bakokani na mbisi. Balola yango obranche le son nakataki mpo ezika. Moto azotango te ngai azalaki na cuisine bajanvier na se sikoyo yo na chambre akangaki. Mama soki bokolo. Binisa bango Cédric Jeli na maboko na yo. Batata bamama bandiku nalandi ye nsima natimbili ye natimbili basekre na ye sekre ezali kaka timbela balobi awa toza ozomona oyo ezali mpana kokuma lokola mwasi mwasi simekoli mwi kibokolo yango oyo produit oyo baza kobela yango awa toza kibokolo mwasi mwasi simekoli. Produit oyo eza ya mwana mboka, komona yango simekoli mini ekoleka collant ekoleka de soki otie yango outilize omoni ezwi forme stop. Oyo nga na kala o poitrine plat soki ndenge nini te balobi vetu makambo mutu osentir ke oki ozali nzoto makasi nde nini na awa toza solution makambo tu onga mpe bosala okomi lokola maki. Allo, awa toza. Je veux la pommade Bocho, je veux le Supovita Plus, je veux le sirop Bobaraba. Et voilà! Oyo pomade ya kopakola dans quelque temps okomona nzoto na yo mobali ezongi mpenza ndenge Nzambe akanaka ezala. Docteur bapeni peni, voilà, yo olingi français trop mpo ozala na forme. Awa toza moto esalaka ki lokola lia ezala boye awa toza nde moto esalaka mabili na nga. Voici le produit magique, le miracle en lui-même. Awatoza Simikoli. Ok, po tokoka 18 18. So esi mungu ebebi te. En fait, idole na mango eyeka lelo ere obaki olingi likayebo so elobai bandalo bengela na mai. Eh, Nzambe mungwa ere olobi kaka okiampani bolingo akaka ndoko te moto mama naziki liboko. Ah. Noti epa biso bamama ya biso pia taba. Bambele esiki biloko bobalaka te. Oh, no matere. Na maazozo. Maazo. Ebi ano abi zozo na kasi moi sel Dieu. Oza zozo? Azali zozo taxi genre libata rouge. Osa maman classe te hein. Nde abenga zozo. Oza zozo. Oh, mokolo yaka. Même jour, Zozo. Bien bébé. Ouais, Michael. Pipi Nzambe. bato sikoyo baoka baposa boye bato bamona wana eteleka e karine opienga posa nzambe likaya bo na kwanga pembe e makambo ebimaka na koma te oka ngai ngai oyo mpenza sikoyo bobwaka mai te bibika ngai bongo sikoyo eh, bandoki baza surtout na poto bandoki sur 100 pourcent dans na baka na poto 1 pourcent na afrique Oma pe mutu atali boye bandi oyebisa bino hey, kasi bolia wana fufu ya manioko mpo ya nini? Ngai ngai bongo bobwaki mosaka to nguba na kwanga bakwanga na ya naka na kini abandi explike na commentaire ya naka na kini soki ka na na babenga yango nini na mombele na kwe na entre koko moko banda oteka bakwanga wana kwanga koko wana kwa mombele na ngai ngai babwaka mosaka meka mokolo mosusu nga nayebi yo te kolokisa na kolia bato eza na fasi jibu olobi nini trois zozo basisi première tour asali barelation na trace barelation ekoma osenga baliaka en groupe tosali on accepte okoki gwa bacote wana eh? bacote euta emata avion koleko olia te koy obangi ya ngubu te Obango nini ba musulman bongo okoli songo. Oh, obanga. Olia likayabu kasi. Te na olia mbisi. Ya na évolution obela bien. Ebeli déjà ko. Pe uti na congélateur. So olingi na pe likayabu mabulu. Na frigo na congélateur. Oh. Ndondi mambo akuna mabunde utio nako explique utio. Hein? Nako explique utio. Yeki na congélateur. Voilà. Eh, Nicolas ye nzambe na ngai nzambe na ngai. Eh, kata na pardon. Aza na na ngai. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kaka.